Bon, le problème eza le directeur de cabinet euh, na koyeba na nga aye awa comme non comme un prévenu, aye comme un renseignant parce que il y a eu beaucoup des histoires elobami na kombo na ye, saut de mouton ye, 15 millions ye, ainsi de suite 100 jours ye. Il a accepté de donner oyo babengi premier exemple ya koya korépondre na bajuge, mais toyeba bien ke lokola ya ye mutu nyonso ifa asala keba. Bato tu oyo bazoya na bahabitude ya oyo babengi 10%, bakomisi yango liesa punda punda mema yo. Même na famille na ngai UDPS, bayeba ke bakoki mpe koleka oyo babengi na oyo babengi justice. Mais mwa nungunungu ezali, bato bazoloba invitation oyo ezali politisé. Mpo na yo, moni ndenge nini? Non, invitation oyo eza politisé te. Ozo comprendre, Kamerhe donne tout simplement oyo babengi exemple. Mais eloko tooloba na bandeko na biso oyo ya UDPS mpe ya UNC, tozala apaisé, topesa porte te na oyo babengi démon ya séparation, parce que ticket gagnant oyo ya Fativite e, yango nde ememi biso na bokonzi. Tozala na baunion sacrée, tozala na barassemblement, tokóma na bokonzi te. Eza baaccord ya Nairobi nde ememi biso na bokonzi. Situation oyo esala te eya komemela biso séparation. Mwana mboka Fils Mokoko, ntango bandeko na biso ya UNC bakoloba ke non, invitation oyo mwana mboka Vital Kamerhe aza awa na parquet général ya Matete eza lokola acharnement, yo ozali bongo cadre oyo ozali koémerger na parti politique UDPS oyo ezali bongo kokonza mboka ya République démocratique du Congo, okoki koloba nini na bandeko na biso ya UNC? We, nazoyebisa bango kaka ndenge ye mo le pacificateur alobaki: bazala calme, bazala calme. L'UDPS n'est pas la justice. Mpe bato ya UDPS oyo bazolinga basala politique ya ôte-toi que je m'y mette, batika yango. L'ingratitude dans la vie est condamnable. Kamerhe a accepté ya kozonga nsima, Fatshi akende liboso. Même la nature humaine ezomona yango. Le problème eza, ngai naza moto oyo na UDPS napesaka bapoint de vue, bato bayaka kocomprendre yango lemsi ou d'ici ba 2050. Donc nabima neti mwa prophète politique. Ngai nalobaka makambo ya ba 15 millions oyo, mais président ye moko oyo aza guide na ngai alobi totika justice ekata yango. Na continue oloba yango mpo ani l'heure na retire bapropos, bato balobi ke nakomi kamerhiste. Oza comprendre, Kamerhe aza directeur de cabinet ya Fatshi. Un directeur de cabinet, so oyo oza directrice de cabinet na nga, ere mo bapemaka, baliaka nguba, baobeta dame, so bato aoyamba baza te, aza de tout le temps na ye. Biso bato ya libanda totika babiloba aloba, ça ne sert à rien. Ekoprofite na kinga kati. Ozo comprendre, yango nde ngai na ye awa. Ozomona teke ngai naza libre. Vision ya Fatshi na meeting le bauti Nairobi na permanence, aloba ke prière na ye eza baparti na biso mibale lobi fe koma parti moko. Maloba wana, TV eza radio te. Lelo bato babosani yango, bakoma olinga to se séparer na UNC. La séparation est démoniaque et moi nalobi yango tout simplement, on doit être oyo babengi apaisé. Bakotuna ye makambo, ye mpe aza baba te, akoloba. Après, lokola ye ayaki, yo nani okoya oboya koya? Eza exemple, alingi apesa exemple ke il y a pas de gens oyo baza au-dessus de la loi. Oza comprendre, yo moto ozosepela, mais toyebi bino bacope bozosala. Ezala bato na biso mosusu ya UDPS, bokóma bacoopérant, bokóma babureau ya investissement, toyebi. Ayebisi biso, Kamerhe alobi na message oyo alansaki na bamilitant na ye, bazala calme, eloko eza te, bakimaka justice te soki oyebi ke âme na yo eza tranquille. Oza comprendre, mpe moto abotama na kasho, akufa na kasho, azalaka te.